bonjour, bon dimanche à vous. Que la paix de Dieu soit avec vous. Ndeko Henriette Kalambote, Ndeko Bekam Tikasa, Charlotte Kendewa, que Dieu vous voie. Nzamba mona bino, Nzamba mona bino. Natongoli maboko Yesu. Kongolanga lola, selanga bikamwa. Merveille Bolia. Bonsoir. Kike Vivi Masaya. Yaya Poli Kintaoudi. Bozala beni na kombo ya Yesu Masia. Crispin Massamuna. Zala béni au nom de Jésus-Christ. Que la paix, la grâce, la joie, la miséricorde et la bonté de notre Dieu vous soient accordées au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Maman Donna Monica, Zamba Pambola Bino, Sarah Mouyumbu, Zamba Pambola Bino, Deko Charlie Salumu, Zamba Pambola Bino, Shalom, Shalom, Nicolette Lelo, Shalom, Mawete Champion, Shalom, Claudine Iwaramanga, Shalom, Odine Idzanga, Zamba Mona Bino. Deko Patrick Njike, Kike Vivi, Bozala béni au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Mama Kos Ekila, Nadine, Zala béni. Paul Dikambo, Bozala béni au nom puissant de Jésus-Christ. Les autres bandits légèrement, la moi, dans le retard, peut-être de 2 minutes. De Kosedou Iwara. Junior Lufutu, Nzamba Mona Bino. Yesu pesa nga elonga liboso ya Goliath abomo inanga. Yesu pesa bana na yo victoire liboso ya Goliath abomo ina bango. Alléluia. César Boy. Alléluia. Bozala béni de Pomirodi, évangéliste Ludovic de Jésus. Bon banda déjà pour partager vidéo, pour bien bandeko, bon ça va déjà tant na biso koki, on a pour suivre enseignement na biso auto bandaki. C'était pas encore vendredi. Marthe Makaka, la Zala béni au nom puissant de Jésus. Karine Movoto, Perle Noire, Bozala béni, na combo na Yesu Masia. Vraiment, bon banda déjà pour partager vidéo de Komamizo, la femme de la nation. Bozala béni, binonyon so oyo, boye ko répondre na rendez-vous na biso ya chaque dimanche. Nzambe alola apambola biso, apambola binonyon so biska bozali, kimi ya Yesu Masia, ezala likolo ya mabota na bino. Alléluia, bolimbisanga mwa muke. Alléluia, Nzambe alola amona biso, vraiment, boza béni, bino o boye ko répondre na rendez-vous na biso amokona lelo. Alléluia. Alléluia. Tozo yo kaka nzembo moko pona peut-être 2 minutes après to banda enseignement na biso moye to zelezate. Babili boso nzambe. So to moni ke tan na biso ekoki to bandi. Ba o baza na retard ba oya ko rejoindre biso. Ba o pe baza présenter ba o kota kaka kolanda maté en différé mais biso et sengé na biso to zala déjà liboso ya nzambe parce que nzambe na biso ye azalaki déjà wana biso nde toye na retard. Alléluia. Aimé Maluka Nzamba pambola yo. Ismaël Saoudien Nzamba mona bino. Bijou Ngonga. Sylvie Mbamou Shalom na yo. Kimia Yesu ezala kat na yo. Buena Isias Noélie Kitenge, merci d'être connecté. Merci na bino oboza connecté. Bo banda ja ko benga baninga, bo ando benga ja bandeko. Ba ya poto sisa enseignement na biso auto bandaki ya mutuya.
Maman Dona Monica senga bana bazala connecté déjà. Biso tozana biso toujours présent, biso tozana biso présent liboso ya Nzambe, musala o tozui rendez-vous o tozwaki engagement o tozwaki ya ko se présenter liboso na bino toza déjà wana. Alléluia. Eve Love, Maze, Shalom, Debo Alain le Mama, Shalom, Bijou Ngonga, Bado Martin, Bozala Béni, Balobi, là où il y a 2 ou 3 personnes qui sont réunies au nom de notre Dieu, Azalakawana. Est-ce que alors, toza déjà réunis, toza déjà plus de 97 personnes, je ne sais pas combien tozali. Donc, toi, Nzambe na biso, aza déjà wana na rendez-vous na biso. Alléluia. Deko Annie Antonio. Alléluia. Nzambe na biso aza déjà wana, Nzambe na biso aza déjà présent. Biso toza déjà wana, toza déjà liboso na Nzambe. Alléluia. Biso o toza connecté, toza déjà na kati ya présence ya Nzambe. Alléluia. Sala ya minene nalingi namona ndeko Manu Iva Makaya et Yann Makaya plutôt. Ma batterie ou ma batterie nzamba mona bino. Bon, on a déjà partager vidéo. Marie Kiakou, bon, on a déjà partager vidéo. Aline Mwala, bon, partager déjà vidéo. Tokozela te soki kaka basenga si na bureau poto banana ko banda parce que dans enseignement c'est to 600. Gisèle Wumba, bonsoir, Zamba Pambola yo. Manu Mompeya. Meje Kemo. Shalom, Zamba Pambola bino. Stella Zuza Muzema, Zamba Mona bino. Doris Mukeni, Zamba Pambola bino. Pasteur Bola, Michel Bola, soyez bénis, serviteurs de Dieu. Bedvinda Tidjamene, Gertrude Thérèse Mbemba, Nzamba Mona Bino, pour partager. Bénédiction Nzambe Landabino, nous sommes partager. J'ai tout pour vous à la béni au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. De Kotabita Munguilu. De Komawa Ukidimu. Bopambolama, Bopambolama. Longitude. Gino Lufu, tout vous à la béni. Sylvie Malonga, mon ami, Pambola mon nom de Jésus-Christ. Papa Dome, Pambolama, partagez vidéo pour la gloire de notre Dieu le Père. Amen. Encore une minute, encore une minute pour la banda enseignement à Bisso. Stella Zuza. Binela Yesoyo. Binela Yesoyo. Binela Yesoyo. Binela Yesoyo. Asa malamu.
Yesu oyo apesi biso bomoi, Yesu oyo apesi biso pema na ofele, toza na facture te oyo tofutaka chaque fin du mois mpo na pema oyo apesaka biso, toza korespire gratuitement. Nzamba bolingo, esengeli tobilela ye, esengeli tosanjola ye, esengeli tokumisa ye, parce que amérité lokumu, amérité bacclamation na biso, tobetela nzambe oyo maboko, parce que toza kovivre gratuitement. Soki toza kovivre, eza mpona bolamu na biso te, eza mpona oyo tozali te, mais ezali seulement par sa miséricorde, par sa bonté, bao bakufi, biso toleki bango leloko te, mais tozwi kaka grâce, tozwi kaka ngolu ya nzambe, mpona kozala lelo na pema. Yango esengeli na biso topambolaka nzambe, yango esengeli na biso tokumisaka nzambe. Alléluia. Silva Shai Chale Delphine Nyama, bopambolama, bobinela Yesu. Yesu abongi na lokumu, Yesu abongi na masanjoli. Tozo vivre gratuitement, toza na biso parfait, toza malamu te. Bao baleki biso kutu na bonzambe bakufi, bao baleki biso na kimosantu bakufi, mais biso soki toza lelo na bomoi, ezali kaka bonté ya nzambe likolo na bavi na biso, eza kaka mawa na nzambe likolo na biso. Alléluia. Tozwi kaka grâce oyo to mérité te, oyo kaka nzambe na bolingo na ye asali biso po tozala lelo na bomoi, esengeli tokumisa ye. Alléluia. Nzambe na biso aza bien, bandeko nanga, bandeko basi pe mibali oyo toza déjà connecté, to betela nzambe maboko, to beteli nzambe maboko, to beteli nzambe maboko, a mérité bacclamation na biso, a mérité to élever ye, a mérité to sanjola ye, a mérité to kumisa ye. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Vraiment bandeko nanga bozala na petit akobisaka bandeko, nzambe aza bien. Tant que je moninga nzambe aza bien, eza ko déclencher ba bénédiction ba miracle na bomo yandi ozo ba nzambe aza bien. N'évitez pourquoi nzambe inspiranga apesanga kaka façon oya ko ba kaka nzambe aza bien. Alléluia. Vraiment naza na sengo ya ko ba ke bozana ebele to bandi maté na biso, le temps bande comme ça ba ko rejoindre biso, le temps na bino bo partager live oyo, vraiment to koti na kati maté na biso. To zalak eza vraiment eza enseignement, eza exhortation, eza enseignement. To bandaki côté à la fois passé vendredi, t'es moko kitoko to intitulé kango la femme porteuse du bonheur. To monaki premièrement Déborah. To monaki Déborah, to monaki pe Yael. Yael o ba msuba bengaka Jaël. To monaki que Déborah, la fois passée na thème na biso ya femme avisée, to monaki Déborah comme femme avisée. Mais na thème oyo ya la femme porteuse du bonheur, to moni Déborah comme porteuse du bonheur par rapport à victoire oye amemaki likolo ya bana ya Israël. To monaki lo lengeni bana Israël bazalaki accablé. Nazozo ngaka mwa muke pona bonne compréhension ya bandeko oyo ba rejoindre biso lelo ou bien pona nga ko entamer les sommes sous et c'est na zonga mwa muke sima pona bonne compréhension. To monaki ndenge ni Déborah amemaki victoire pour na bana Israël. To monaki lo lenge ni bana Israël bazalaki accablé. To monaki lo lenge ni bana Israël bazalaki opprimé par le roi Yabin. Oyo chef d'armée na ye azaki na kombo a Sisera. Ba esi biso ke na kati na Israël vie ezaki susute, vie comme vie sesaki. Bazali ko vivre na boumbu ya Yabin. Économie ekufaki. Social ekufaki, mabota ezaki suna esengote, mabota ezaki suna esonga ko vivre te, balobi makambo ezaki ko marcher te, mais makambo ne komaki na bobo na bango, to monaki na juge kuna na liboso na de ndenge ni bana Israël, bango moko bakomaki kosala oyo ezaki mabe liboso ya nzambe, bakomaki kosala oyo ezaki mabe na miso ya nzambe, yango nzambe apinisaki bango, alivraki bango na maboka ya monguna ya bango oyo ezaki roi ya Ben, roi ya Kana. Tomonaki lo lenge nini avant Déborah, nzambe ye moko azaki ko régner sur son peuple. Dieu s'est régné sur son peuple d'Israël, mais abandé ko tila bango ba juge o bazaki ko kamba bango. Alors il y avait eu au moins 14 juges o ba pasaki, o ba gouvernaki, o ba regnaki likolo ya peuple Israël pona ko tambwisa bango. Alors parmi ces 14 juges, tomonaki na bango nyonso mutu amemaki délivrance na Israël azalaki te. Moutamemaki Israël a délivrance na Israël azaki. Alors Nzambe a se décidé qui cette fois-là aya ko pona Déborah comme juge likolo na peuple Israël.
Pourquoi Nzamba ponaki Déborah? Parce qu'à mon avis que bana mibali o baleka qui comme juge bakoka qui comme ma délivrance té bazaki na bango pe ko tambousa bien, mais seulement à chaque fois que juge moko azaki ko kufa bana juge o azaka ko régner bana Israël bazaki ko zongela mabe na bango, alors Nzamba azaki ko continuer ko livrer bango na maboko banguna na bango. Alors na ba juge wana tobi te ke basaki msa malam te basaki msa la bango nyoso bien, mais c'est même bazanga ki potentialité moko bazanga ki qualité moko o ezaki na Déborah yango Nzambe c'était choisi Déborah pour attambousa bana Israël pour à conduire expédition wana akende ko affronter monguna o ezaki roi ya ben, mais roi ya ben azaki na chef d'armée na ye o ba bengi Sisera balobi ba opprimé ki bana Israël pendant 20 ans. Pendant 20 ans, ban Israël bazaki na kolela. Pendant 20 ans, bazaki na boumbu. Pendant 20 ans, vie et c'est ça qui bazaki sous ne senga ko vivre té. Mais tant Nzambe aponaki Déborah comme juge, balobi abaki sila ki susu potentialité moko oyo a trouva ki na ba juge o baleka ki liboso té. Yango to monaki Déborah lo lenge nini akenai ko mema victoire. Yende mtu remporta ki victoire likolo ya Israël, yende mtu affronta ki roi ya ben, yende mtu affronta ki Sisera. Mais to mona ki Déborah azalaki accompagné, azalaki assisté d'une autre femme o babeka ki Yael. Yepe lokola azalaki ko mona leader na ye Déborah ko tambwisama ko zane kuti ya Nzambe. Yepe azalaki kaka affecté na courage wana o Déborah azalaki nango. Lokola Déborah azalaki chef d'expédition, lokola Déborah azalaki chef de guerre. Yende mutu ayaki ko placer Yaela to Jael na place o yazalaki yango esaki ke monguna Sisera wazaki chef d'armée ya Yabe ayaki ko kwena na maboko ya Yael. Tomona ki lolenge nini Yael o yepa zalaki doté na courage, yepe azalaki na impact, yepe azalaki faiblité, a se montra ki faiblité liboso ya Sisera, alenga ki liboso ya Sisera te pa le bakeo monguna o tozo lukayeyo ou bien monguna wazo bunsa te babi asaki preuve ya courage. Balobi asalaki stratégie moko tangu Sisera akwaki na maboko na ye asengaki mai, me Yaela apesaki ye miliki na ba coupe d'or. Apesaki monguna miliki na place ya mai, atalisaki monguna bolingo, abandaki ko penser même ipota na ye. Nzoka Nzambe ne a livraki monguna na maboko ya mwasi pour asanini apesa délivrance na ban Israël. To landaki histoire wana en tout cas bandeko bino obo koti siko na enseignement o bino obo rataki première partie. Vraiment je vous invite ya que de kotala enseignement on a pesa qui la fois passée pour boza na même compréhension que biso parce que le les akaka suite et fin. To mona ki ndenini Sisera kwa ki na maboko ya Jael. Jaela se montra ki faiblité, Jaela se montra ki forte, a se montra ki courageuse parce que leader na Déborah azaki courageuse, leader na Déborah abangaki monguna ya bente, abangaki Sisera te pendant que chef d'armée na côté ban Israël na combat Barake ye abangaki ko kende ko affronter Sisera, ye abangaki aibsaki Déborah soki yo ye nanga ite na ko kende te. Déborah lobi oui na koya na yo me yeba ke Nzambe akopesa victoire na maboko na biso basi. Yango to monaki ndenge nini Déborah amemaki délivrance na kati ya Israël. Quelque part to monaki sunde Déborah lobaki pendant que la vie avait cessé, pendant que les villes d'Israël était abandonné. Moi, Déborah, je suis intervenu comme une mère. Tout le monde a juge, je pense, 5, na verset 7. Déborah Lobaki, pendant que la vie avait cessé, moi, Déborah, je suis intervenu comme une mère. Donanga, tout le monde qui Déborah ndenga tema qui comme une mère pour na comme ma délivrance likola peuple d'Israël pour na comme ma joie na mboka Israël na libota bana Israël pour na comme ma satisfaction yango pour moi qui ne banela sema nanga na talisa ki bonheur na lobaki ke bonheur ezali bozu oto za na ngote bonheur ezali banda kuté bonheur ezali ba mbongo na bisoté bonheur ezali ba voiture na bisoté mais to talisa ki ke bonheur ezali joie ezali victoire ezali paix ezali tranquillité. Ndenge yango tozomona sikoyo mwasi ndenge nini akoki komema bonheur na kati ya libota na ye, ndenge akoki komema bonheur na kati ya mboka na ye, ndenge akoki komema bonheur na communauté na ye. Yango tomonaki premièrement Déborah lolenge nini ye pa memaki délivrance na kati ya Israël pendant que Israël ezalaki accablé na borumbu ya ben.
mibali babande ko kwa kotelema te mibali bako kosala eloko moko te voire même Barak oazaki chef d'armée ya bana Israël akoraki ko tenir te liboso ya monguna o azaki ko opprimer bango liboso ya monguna oyo abandaki ko akabe bango pendant 20 ans baumelaki na bowumbu wana mais Barak azaki ko banga monguna Sisera mais esaki esengeli kaka mwasi Déborah nde atelema pona ko combattre monguna puissant parce que Yabin azaki roi puissant général d'armée n'est pas Sisera azaki puissant moi la mobali moté akokai ko combattre Yabin to Sisera et c'est là kaka Déborah a telema pour à combattre Sisera yanga to mona ki ndenge ni Déborah amemaki délivrance na kati ya Israël. Alors, par là, naki ko comprendre que biso basi, toza pe doté na onction moko, toza doté na puissance moko, toza na ba potentialité moko oyo mibali baza na ngote. Est-ce que mibali bazo kokate, biso basi toza capable ya kokoka. Est-ce que mibali baza limité? Moi sou aza porteuse de bonheur, ako dépasser limite wana. Moi sou aza porteuse de ya bonheur, ako sala makambo oyo mobali ako sala te. Alors, yango na yebisa ki la fois passée ta tomanda ki première tozo ki leçon na biso oyo tobanda ki na enseignement oyo toloba kike esengeli bo inviter mibali bo inviter batu oyo balobaka ke mwasi akosala eloko te mwasi akokosala eloko malonga te na kati na batu tomoni awa Déborah nde mutu amemaki victoire Déborah nde mutu amemaki délivrance na Israël mais wapi ba mibali oyo balobaka ke mwasi akoki kosala eloko mote o mwasi esengeli kaka vana ndaku mwasi akoki koloba te devant mibali. Mais tout le monde a Déborah, il y a Kamba, il y a chef de guerre, il y a chef d'expédition, Barak et Oazaki général, Azonga qui s'y Déborah, pour qu'on ordre, pour qu'on appliquer la stratégie, Déborah est que femme, Azaki ko pesaye. Alors, récit oya Déborah, et ça pour encourager biso ba maman, pour qu'on taille ça na batuke, tous allez capable de comme ma bonheur, na katia ma bota, na katia famille, pe na katia mboka. Pendant que mi bali, bazo kokelo côté pendant que mibali baza limité pendant que mibali bazo kokosala le monter biso basi o tozana pouvoir o tozana capacité o tozana na ba potentialité moko o mibali baza na monter to telema tozonga simate to banga batute balobi bana Israël bazali kolela nzale koti parce que koti économie koti pendant que les hommes étaient là bazali ko osala le moto bazali kana pona ko murmurer pona ko sala ba réunion pona ko sala ba conférence mais il y avait une femme au nom de Déborah oya se leva qui pour le bac non cette fois-ci c'est moi qui conduirai la troupe na guerre. Tout le monde qui dit Déborah ndemta tema qui pour conduire troupe na guerre mais mibali ba vanda qui général Barak azonga qui na sima Déborah. Alors, la situation où le Israël ba leka ki nango, ndé nazolo ba toujours, eza toujours na ba situation similaire où les cas na Bible, ezo le kapena moi na lelo toza accablé. Tozo le lamboke comme il passe, tozo le makamezo marchete, tozo le lanzale koti, tozo le sengweza sou na ba famille te, sengweza sou na mboka te. Mais sengeli biso basi otomoni toza capable, sengeli basi o baza capable, sengeli basi o ba miyebi ki baza na ba potentialité moko o mibali baza na ngote ba telema, po ba kende ko sala makambu oyo mibali bazo ko sala te. Lelo bazo ba o mwasi akoki ko te ate. Comment mwasi te ate? Tant tozo souhaiter que mwasi comme président de la République, tant os souhaité que moi ça comme premier ministre, tant os souhaité que moi ça à la présidente à parlement, tant os souhaité que moi ça à la présidente à sénat. Mais toza ko lingate moi si atea. Mais bandeko basi to bandeko o nzamba pamboli ba diriger parlement, ba diriger sénat, to ba za la likolo ya mboka. Bazaka lo lenge moko ceux qui le nzamba temisi pe moi si atea liboso mibali. Po basi o baza ba président à parlement, po basi o baza ba président à sénat, to basi oyo nzambe akoki ko pona na pouvoir na ye baza ba président ba président ba mboka moko songolo. Bakozaka liboso mibali, bakopesa kaka ordre, bakopesa ordre na mibali, mais po ani ba mibali balinga te ke moi si atea. Oh, moi, ça, quand il y a mbalité. Mais tant que moi, ça, c'est déjà premier ministre. Tant que moi, ça, c'est déjà président à parlement. Tant que moi, ça, c'est déjà président à sénat. Tant que moi, ça, c'est déjà directrice moko na katia société moko tout na katia entreprise moko songolo. Asa déjà copé ça va ordre. Mais si vous soyez comme na à côté ya, oh, moi, ça té, moi, ça vanda kimia, libosa mobile. Bandoko base c'est notre baké. Wana za ba faux raisonnement. Wana za inde lo lenge ya mibali oyo bazonga ko décourager biso basi. Mais biso basi otoza enseigner na liloba. Biso basi otoza n'écoute nzambe et seigneur du to telema quel que soit place otozali quel que soit lieu otoza ko se trouver
bisika nyonso nzambe aplace biso s'il s'agit na biso kotelema totelema epai wapi bato bazolela epai wapi bato bazokoka kosala quelque chose te epai mibali bazokoka komema solution te epai mibali bazokoka komema résultat positif te biso bamama tosala preuve ya courage na biso tosala preuve ya capacité na biso tosala preuve ya intelligence na biso tosala preuve ya eloko ya motuya oyo nzambe atiela kati na biso mpo totelema na tomonaki na Deborah azalaki kosiege na se ya panier balobi azalaki juge baautorité ya mboka na bango bato nyonso bazalaka éleve na mboka ya Israël bato nyonso bazalaka haut placé bato nyonso bazalaka mieux placé bazalaka koya kotrouve Deborah na se ya nzeta mbila mpona koconsulte ye kopesa basolution na baproblème na bango pourquoi pas biso lelo basi mpe ezala na basi moko boye batelema mibali mpe bayaka koconsulte biso Deborah bazali koya koconsulte même na mibali azalaka juge mpo na basi te mazalaka juge mpo na Israël mobimba ndenge pe leo na kati na Congo toza pe na ba femme juge nga na yebi naza na ya na nga moko totangani na lui la ya Vernon Koko aza très intelligente tozani na lui la aza juge na Kinshasa donc aza juge pour na basika te aza juge pour na Congo mobimba alors esenge toyeba ke biso basi quel que soit ba poste otoza nango quel que soit ba poste otozo occupé esenge toyeba ke toza kaka limité na ba poste wana te esenge na biso tokenda encore au-delà to dépasser ba limite oyo mibali bakoki kosala te mais esengeli ezala basi oyo baza na ekuta nzambe tomonaki Deborah azalaki prophétesse azalaki mwasi oyo azalaki na ekuta nzambe ndonanga na poste oyo ozali tomoni Deborah azalaki prophétesse pour na yo osala quelque chose de la part de Dieu esengi kaka ozala pasteur te esengi kaka ozala prophétesse te quoi Deborah zaki prophétesse mais zala kaka mwasi oyo oza na bonne relation na nzambe na poste oyo ozali okoki kosala quelque chose de la part de Dieu parce que nzamba ko se servir na lokola instrument na ye akolobela yo akopesa o ba instruction akopesa o ba stratégie comment kosala pona ko remédier ba situation to makambo oyo mibali baza bloqué to betela nzambe maboko to betela nzambe maboko. Alléluia. Tomoni Deborah, tomoni qui vraiment ebele nazozonga ka mwa muke pona nde babenga ka récapitulatif pour te comprendre. Ni tomoni qui premièrement. Deborah zaki juge. Azaki mwasi, mazaki mwasi à l'écoute de Dieu. Ndonanga esene toyeba ke mu poste nyoso oyo za ko occuper. Atoza ministre, atoza directrice à compagnie moko songolo, atoza directrice à société mo, atoza premier ministre, plutôt atoza ministre. Poste nyonso oza ko occuper na Congo, même partout eska bozali. Et c'est vrai que nzamba chebino wana pour une cause. Pona kosala likambo o mibali bakoka kosala te. Pona bosala likambo bo me ma solution na makambo o mibali bakoka kosala te. Moi si ozali porteuse de bonheur. Batu ba kosa ote ko mwasi akosala eloko te mwasi akoki kotema pa batu te mwasi asaka eloko ba nani biso ke mwasi akosala eloko malunga te tant toza na basi député tant toza na basi ba présidente ya ba parlement tant toza na basi ba directrice ya ba société c'est que baza capable de kosala quelque chose mais c'est ma biso basi toza komi yeba te et c'est ngeli to yeba de quoi nous sommes capables biso ba maman tosuka kaka na ba poste mike mibali biso basi lelo ya Congo tozali limite toza komi pesa biso moko limite ba limitation tozali komi freiner biso moko tozo taisa na mibali ke toza limité toza kaka limité à un certain poste yango mibali bazo minimiser biso na Congo basi lelo bakomi ko occuper kaka ba poste moko boye o ba bia azala kaka wana parce que bazo taisa biso ke a parité. Oui, bazo c'est la parité, mais bazo pesa biso ba poste oyo ba monike moi c'est azalaka wana parce que esengeli na biso to prouver parité na kati ya mboka. Mais ba poste minene, ba fonction minene, bazo pesa biso basi te pourquoi parce que bazo mona biso ka basi lelo toza terre à terre. Bazo mona biso ka basi. Alléluia. Bazo mona biso ka basi toza terre à terre. Bazo mona biso ka basi. Tozali nazo kene mbamba bandeko bolimbisaka pourquoi parce que wana ezali kaka eza lokola la répétition nazo pesa kaka oyo to mona ki la fois passée mais nazana ba leçon oyo na pesi par rapport ya thème oyo poto si sango
bolimbisanga ndeko capable nakendaki mwa mbamba nkaka parce que ezalaki kaka korapele oyo tomonaki la fois passée mais ntango nakobanda leso sika nakokende mwa malembe yango bandeko oyo balingi bacomprendre bien bazonga na video oyo ya vendredi mpo bacomprendre mateya na biso. Merci beaucoup. Alors biso basi lelo bazopesa biso kaka bafonction moko ya mike fo baloba kaka ke oui parité mais bafonction oyo ya minene bazo pesa biso te. Pourquoi? Parce que bamibali baza na confiance na biso te, bazo mona kaka biso basi toza na biso terre à terre, tomiyebi te, tozo mona te ke toza capable, tozo mona te ke tokoyi pe kosala ba fonction minene. Awa Deborah Israël mobimba na armée mobimba bazalaki na confiance na ye, bayebaki de quoi il était capable. Yango bandimaki akende kozala chef à expédition, azalaki chef ya armée. Mais biso bakoki kopesa bi, est-ce que biso tokoki kozala mwasi oyo azali pe chef d'armée, tokoki kozala mwasi po azali chef d'expédition pe kodiriger guerre? Bakopesa biso ngo te parce que bayebi ke biso toza komimona ke tokoki te. Mais par contre Deborah na Israël mboka ezalaki accablé. Israël pendant 20 ans bazalaki na bowumbu ya monguna na bango ya ben oyo adirigaki bango pendant 20 ans. Mibali bazalaki wana balekaki pe kozala juge parce que bazalaki na roi te, c'est Dieu qui régnait. Mais bazaki na ba juge. Mais cette fois là nzamba lobi na pesi mibali kozala juge bakoki ko délivrer peuple na ngate. Yango ponaki Deborah. Mais armée pe ya Israël bazaki na confiance à Deborah, bayebaki que Deborah zaki d'abord na écoute nzambe, bayebaki que Deborah zaki prophétesse, bayebaki que Deborah zaki courageuse, azaki femme leader. Ndonanga okoza na poste mo ba peso songolo. Mais batu oyo ba enrôler yo bazo mona te koza courageuse. Okoza la directrice. Mais bato ba enrôler yo bazo mona te koza courageuse, bazo limiter yo kaka na moi poste wana oyo vandi nango. Yo polo bi oui, naza directrice, naza soki nani. Ndonanga zoka nzambe a placé yo wana parce que il attendait de toi encore un poste très élevé. Batu ba rolo baza na confiance on bazo mona kaka ozo milakisa kaka ozali faible. Maman lelo sengeli ozwa conscience oyeba que ozali être faible te et sengeli oyeba que ozali porter à bonheur quel que soit place yo ozali, quel que soit poste à musa oza ko occuper et sengeli oyeba que ozali porteuse du bonheur o ko porter bonheur na société place ozali na mboka place ozali na poste o ba cheyo. Maman ozali porteuse à bonheur na ndako libala na yo partout si ko ozali parce que ozali porteuse à bonheur. Ko se contacter karaté na moi fonction oza ko occuper wana. Tomoni awa Deborah azaki juge, ezaki déjà fonction na kati ya Israël. Mais le quoi azaki de kuta nzambe, ayoka ki nzambe. Est-ce que mibali ya Israël, est-ce que ba juge ya Israël, ba ko ko sala quelque chose de straté, ba ko mema délivrance te. Tomoni ndenge Deborah telemaki akene ko conduire troupe na guerre. Roi ya ben, o azaki puissant. Général Sisera, oyo bato swazali ko banga na kati ya Israël. Akwa ki na maboko ya mwasi, na maboko ya Jaela. Jaela, Bible lobi na biso kuna. Balobi que Jaël soit béni entre toutes les femmes. Pourquoi? Parce que monguna senga ki mai, yazaki mayele, ake au-delà ya mai, apesa ki miliki. Ezaki ba stratégie, azalaki nango po asuki sa monguna. Maman place o ba placer wana zala pe na stratégie pour monguna koleka na sia makona yo sengeli oyeba kosukisa ye. Jaela zaki placer wana Deborah mta placer ki wana ayebaki ke place na tie Deborah et place na tie Jaël na bitumba o toza nango o nga nazo ko diriger na moment moko boye banguna ba koleka na nzela na sengeli na tia Jaela place wana. Donc on appelle Jaela zaki na stratégie, Jaela pas zaki na courage, azaki muta ko banga te, azaki mwasa ko banga te. Tant monguna kwa ki na sama kona ye, a pesa ki miliki. A pensa ki pota na ye, na suka nango a persa ki marteau, monguna Sisera a kufaki. Ba mema ki délivrance na kati ya Israël. Bandeko basi bozana boza ba instrument de Dieu o nzamba ngi ko se servir na bino popo me ma délivrance na mabota na bino popo me ma délivrance na kati ya mboka popo me ma délivrance to tanga ki yango na juge D d'abord na juge D to mona ki ndenge nini bana Israël bazala ki accablé et pas ya ba roi ya Kana na ndenge ba juge bazaki ko leka pour la ko régner mais peuple d'Israël à chaque fois bazaka ko sala masumu nzamba zeko livrer bango na banguna ndonanga esreto yeba
mbala mingi tokutana na banguna ata na misala na biso ata na bafamille na biso ata na mboka na biso nde toza boye totala place ni tofungolaki porte d'entrée totala parce que biso au peuple d'Israël babosanaki nzambe baabandonaki nzambe babosanaki nzambe oyo abimisaki bango na kati ya Egypte bakweyaki na kati ya idolatrie baingasi kotosa nzambe te bakomaki kosala makambo oyo ezalaki mabe na miso ya nzambe yango nzambe azali kolivre bango na maboko ya banguna na bango yango achaque nzambe azali kolivre bango na maboko ya baadversaire na bango oyo bazalaki kopie bango oyo bazalaki koboma bango oyo bazalaki konyokola bango mais lokola nzambe azalaki ne kaka nzambe achaque ke bana Israel bazali kolela yango nde nzambe azali kotia likolo na bango bajuge mais ezalaki na juge moko te akokaki komemela bango délivrance parce que à chaque fois soki juge wana akufi bazongelaki na bango masumu mais yango na nzambe ataki ke 14 juge baleki bazozwa ka délivrance te yango cette fois là nzambe aponaki Déborah azala lokola juge pe azala chef d'armée ye nde mutakenei kosukisa Sisera ye nde mutakenei kosukisa roi ya Ben roi ya Kana oyo abandaki komaltraite bango pendant 20 ans ba juge nyonso balekaki bazalaki bana mibali mais bakokaki komema délivrance na Israël te Déborah nde mutu amemaki délivrance na kati ya Israël to betela nzambe maboko donc na kati ya récit oyo nalakisi ke mwasi oza porteuse à bonheur esika mibali haleluya bazokoka kosala te biso basi esengeli totelema tobanga mibali te ndonanga parole oyo eza kosadresse na mwasi nyonso quel que soit poste oyo ozali atoza ministre atoza directrice na entreprise moko songolo atoza mwasi na ndako ya libala poste wana oyo ozokipe place oyo ovandi nzambe alinga se servir yo na eloko moko boye oyo mibali bakokoka kosala te malingi kose servir na yo mwasi oyo aza porteuse de bonheur azali mwasi oyo azali instrument de Dieu oyo nzambe alingi kose servir nzambe aseservaki na Déborah ndonanga komimona pamba te yo mwasi mona ke place yo zali nzamba ngi ko utiliser lokola instrument na ye ko banga mibali te haleluya mibali bazana ka po ba décourager a moi ça osani eloko ni malonga moi ça ko memela biso bazo ba ke moi ça ko yiko te ate moi c'est sengela vanda mais na quatre église eza mibali ndeni bazo kwa na kati ya immoralité eza basité mais pourquoi faut pas perception ke basto te ate haleluya donc na teki moi makambo ebele bandonanga bozonga na vidéo o ya vendredi bokomona ndenge nini na teyaki la femme porteuse du bonheur na première partie. Alors lelo tozokota na deuxième partie et qu'on a la suite et fin il y a enseignement haut. Mais chaque fois que nzambe bana kopesa biso temps na banda toujours kozonga pour na côté akaba maman. Lelo na lingi sous to mona mwasi moko oyo azalaki sous porteuse à bonheur na kati ya libota na ye. Ba verset on nazo pesa siko na oke moi malembe boye bisanga siko mama kende malembe parce que na koti na leçon asika. Moi si waza porteuse de bonheur akomema bonheur na kati ya libala na ye akomema bonheur na mboka na ye akomema bonheur na société ton entreprise o azo sala akomema bonheur na poste nyonso o ya zali mais soki seulement azana bonne relation na Nzambe. Tomoni Déborah azaki prophétesse, c'est-à-dire azaki femme qui priait Dieu, azaki n'écoute Nzambe. Yangwana en dehors ya poste na ya qui juge, en dehors ya koza sous chef d'armée o ya ndima ko conduire troupe na guerre, azaki koyoka Nzambe, azaki koza ba stratégie ko te pa Nzambe. Alors, et ce n'est pas que na kati mabota na biso toza na makambo mingi ezo déranger biso, toza accablé. Monguna zo nyoko la mabota na biso. Monguna zo linga ko nyoko la bana na biso. Monguna zo luka même ko nyoko la mibali na biso. Monguna zo linga même ko bebisa misana na biso. Mais yo mama oza na ekuta Nzambe. Yo mama ozo ka Nzambe sengeli o telema. O luka délivrance a libota na yo. O luka délivrance a bana na yo. Mibali ba ko yiko za la distrait. Wana zali quand même moi synthèse on a zwa ki na mateya ya Déborah pour na porteuse à bonheur. Maman et sengeli yo telema o fungola porte ya ndaku na opona ba prière ko luka me basala Nzambe ba encadre bien na libota parce que ndaku na ezo nyoko na satana ndaku na ezo nyoko na ba démon mais maman yo oza averti maman oyo za n'écoute Nzambe maman oyo zo mona ke mobali azo ko kosala eloko te telema na ba prière pour ome ma délivrance tozo mona Déborah yazala ki chef d'armée akende ko bunda na bituma na ba armée physiquement zaki chef d'armée
Mais biso lelo, toke ne ko diriger armée ten, d'ailleurs coup baropé sera jamais moi si cause à la chef d'armée. Mais awa bazo senga biso que tous à la to diriger armée, to diriger prière na kati mabota na biso, to diriger prière na kati mboka na biso, pour la délivrance ya mboka na biso, pour la délivrance ya mabala na biso, pour la délivrance ya famille mobimba. Alléluia. De yango lo bazo senga biso na kati ya reçu otomoni ya Déborah. Alors, tokesu komona mwasi moko ye pe libota na ye ezalaki accablé. Libota na ye pe bakomaki condamné na mobeko moko boy. Et c'est là qu'il y a tellement pour ma délivrance. Maman, oh moi ça koyi ko sala loté. Et c'est là que tu comprends que moi si ndé o mtame ma délivrance na kati libota. Moi si ndé soka temi makambo simbaka. Soki moi si déjà amoni makambo o mobali azo mona te. Moi swana azalaka prête ya ko kangola libota. Même na kati mboka na biso, esengeli biso basi to comprendre que esengeli na biso to tema pour la prière, to sunga mibali, to sunga ba dirigeant mboka. To za écoute Nzambe, to me ba ka ko considérer biso basi o to za écoute Nzambe, po to pesa ba ba stratégie ndeni ba ko tambisa mboka. Parce que Déborah vanda ki na sans été, bazali ko ya ko considérer po za ki écoute Nzambe. Mais pour ba ko yo ka biso esengeli to za basi to zo sambela, basi to telemi tobi que tozo bonde la pona mboka nzamba zo révéler biso makambo eza ko battre ma pona mboka na biso nzamba zo révéler biso ba stratégie ni auto ko sala poto sunga mibali na biso na ba poste o bango bazali na misala o bazo sala poto pesa o mayele ndeni ba ko tambisa mboka. Alléluia. Mama toza faible te toza porter à bonheur. Alléluia. Alors Torotanga siko mwasi moko tozo comprendre boti la ba j'aime pona banda bio boko pesa nga mai biso a chaleur eza makasi. Alléluia. Toke rotanga na 2 na Esther 2. Alléluia, alléluia, nzamba za bien. Toke otanga na Esther 2. Na Esther 2 kuna tokomona mwasi moko lisusu atelemaki. Alléluia. Pona libota na ye. Mama, quel que soit place aux ali, esengelo yeba ke nzamba pio wana na poste wana oza ko occuper pour me ma délivrance na mboka na ye. Même si biso awa banani ba juif. Alléluia. Ba juif bazala qui déporté ba kenda qui na Perse comme ba réfugié boni msana me la mai. Ah, très bien. Alléluia, alléluia. Moulunge de déranger ma casse. Alléluia, nzamba za bien. Alléluia. Bana ya neni ya ba juif bazala ki déporté bazala ki lokwa na bowumbu na mboka ya Perse. Siko kuna na kati ya Perse bango bazala ki batu oyo bazala ki ko bondela Nzambe bazala ki ko respecter mibeko ya nani ya roi oyo babengi kombo na ye nani Xerxes soki Xerxes. Bazala ki na mobeko moko bapesa ki bango kuna bakumisaka nani premier ministre bango na kombo ya Aman. Aman azaki lokola premier ministre ya mboka wana. Mais siko ba isi biso bango ba peuple ya juive bazaki na mobeko moko bakoki ko gumba mela batute bakoki ko adorer batute. Oh Aman azaki lokola premier ministre. Siko na kozani premier ministre ezaki na mutu moko la komba Mardoché. Yena libota ne ba juive na kata ba juive wana Esther azaki lokola impératrice mwasi ya roi Xerxes. Sikoyo ba pesa ki bango mobeko ke soki Amana leki bo kumba melaka ye bo betela ye maboko. Alléluia. Oui mulunge leki. Mais sikoyo kwa bango bazala ki na bango na ko banga Nzambe ba lobi biso tokoki ko gumba mela Amante. Alors sikoyo peuple wana oyo ya Perse ba kene ko pesa rapport et pas ya Aman babi me Aman.
eza na peuple moko awa na kombo ya ba juif ba panzani mboka na biso mobimba mais eza na mobeko oyo bino bopesaki biso ke soki yo leki toyembelaka yo togumbamelaka yo mais bango bagumbamelaka yo te bango babetelaka mpe maboko te. Alléluia. esengeli osala quelque chose pour na peuple wana wa Aman asilikaki alobi tie ngai premier ministre bazogumbamelanga te esengeli asala quelque chose bayebisi biso roi soki premier ministre wana Aman alobi esengeli akende pa roi nazwa nini décision to permission ya kopini peuple wana ya bana juif mais nzokande Esther nazokeka musika na kati ka pona kote na kati masolo nzokande Esther ata azalaki impératrice ata azalaki mwasi ya empereur abombaka origine na ye abombaka po alobaki azalaka juif ti empereur abalaka Esther ayebaka te ke Esther azalaka juif. Alors sikoyo mobeko roi pa ebisi na Aman po Aman azali quand même premier ministre na ye abane ko sa makambo bane ko sepesa ye alobi non na pesi yo peuple juif sala na bango oyo lingi ko sala. Alors epesa ki sikoyo Aman makasi ya kozwa ba décision ya mabe sur le peuple juif. Alors mukolo moko boye Aman wana asali décret loi pour ko ba ke non ba juif nyonso oyo ba panzani na royaume a Perse esengeli baboma bango siko basali mukanda nde biso toyebi soki mobeko ebimi loi moko ebimi na constitution bakotiango na disposition ya mboka mobimba siko baesi biso na kati ya royaume wana ya Perse ezaki kaka na ba juif te ezaki pe na bamboka mususu batu mususu oyo bakenda ko se réfugier kuna bazwi sikoyo décret wana mobeko wana bakomi yango selon balangi ya batu nyonso oyo bazalaki représenter na kati ya Perse po bayeba ke non esengeli baboma batu nyonso oyo bakogumbamela Aman te. Tant mobeko wana eye na mato ya Mardoché oyo azalaki lokwa leader na kati ya communauté na bango babandi kolata basaki Mardoché azwaki mek lokwa Mardoché ya bane kosala lokwa na porte ya roi yepe mutu soko tangi histoire ou bien au mona ke yepe mutu ayebisaka na roi Xerxes que non eza na batu mibale balingi baboma yo tokotala histoire meza mateya na biso te balobi roi nani Mardoché azali oncle ya Esther alataka saki akei kolela liboso ya palais ya empereur azolela alati basaki azolela azobaluka na mabele alati akomi potopoto sikoyo bato basalaka epai ya Esther baki koyebisa Esther balobi impératrice yo ovandi awa me noko na yo Mardoché tomoni ye kuna alati bilamba alati basaki amipoti potopoto azobaluka na mabele azolela toyebi te lo nini ekomeli ye. Alléluia. Tobetela nzambe maboko tobetela nzambe maboko. Esther alobi oh noko na do nazopesa bino kaka pardon introduction pour to kota ce qu'on a thème na biso otoza la femme porteuse du bonheur. Esther alobi ah noko na nga Mardoché alati sac azolela azwi suko bato bazaki na service lelo kwa za impératrice moi ça mo konzi aza na service ne ya ba garde ya bato oyo bazaka na service ne na kati ya palais abibo kenda ko tuna noko na nga eloko nini ekomeli ye azolela nini qu'est-ce qui ne va pas bokende ko tuna ye ba esi biso bato na bake ko tuna Mardoché balobi impératrice a chargé biso toyeba qu'est-ce qui ne va pas olati basaki ya mwindu pona nini ozo baluka na mabele pona nini ozo lela pona nini tobetela nzambe maboko tobetela nzambe maboko. Mardoché ayebisi ye bokende koyebisa na impératrice eza na mobeko moko ba rédiger na mboka mobimba tamboli mboka mobimba ke bakoboma biso ba juif parce que tozo gumba mela amante tozo betele ba salite tozo telema te soki ya lekani boke no koyebisa ye liwana biso ekoki na kati ya mpoka oyo bake koyebisa na Esther. Esther alobi ah mobeko oyo
bakwe ici na pona ba juif ngapende na zabu pendant 30 jours na mona nanu empereur te eza mobeko mona kati ya mboka oyo eyebani na Perse mobimba na royaume mobimba soki roi abengi yo te soki roi a invité yo te alatisi yo anote moyo okende komona ye eza te atanga nde naza impératrice boye ata ndenge naza mwasi na ye boye namoni ye te pendant 30 jours soki nake komona ye akoboma nga parce que na mboka oyo eza na mobeko moko esali ke mutu moko akoki kokende komona empereur te soki empereur abengi te soki kaka bamoni mutu ake na kati ya palais ya empereur sans permission sans invitation bakoboma ye ngai mpe ata nde naza mwasi na ye boye moye namona ye eza te bandeko na nga botala makambo bandeko wana bazongi epai ya Mardoché babi Mardoché toyebisi cousine na yo impératrice na biso alobi yo moko oyebi bien ke na mboka oyo mibeko ezali moye mutu akende omona empereur eza te ye mpe asali 30 jours amonana na empereur te bandeko na ngai Mardoché atie liboko na litama alobi tie alobi boye bokende koyebisa ye soki asali quelque chose te ayeba ke bakoboma biso nyonso ba juif mais ye mpe abosa na origine na ye te ayeba ke soki babomi biso ba juif ye mpe akozala épargné te ye mpe akozala sauvé te ye mpe akokufa ensemble na biso bandeko tobeteli nzambe maboko tobetela nzambe maboko esika sikoyo nga na ye kokwea na mateya na nga Esther tant bake koyebisa ye makambo oyo babi ndeko nalobi soki yo telemi te place oyo oza wana position oyo oza wana nzambe atiaki yo wana mpo ointervenir nde na basituation oyo na bamoma oyo nde esengeli na yo kointervenir etake mwasi ya roi ya empereur soki yo osali quelque chose te yebake yo mpo kokufa parce que yo mpo oza juive bandeko na nga décret noir esalamaki na Perse na royaume ya Perse mpo baboma bajuif nyonso sikoyo Esther azalaki na bo mwasi oyo abombaka secret mama femme porteuse du bonheur esengeli obombaka secret ntango bavotaki ye mpo akoma mwasi ya empereur atikalaka koloba jamais ye na noko na ye babombaka secret ye na mboka ne mobimba babombaka secret balobaka te ke azalaka juive donc ti azalaka na ndako empereur ayebaka te ke mwasi na ye azalaka juive mais sikoyo décision ebimi na mboka ke fo baboma bajuif nyonso ye sikoyo lokola abombaka identité na ye abombaka origine na ye alobi aboni mpe ndenge kointervenir te parce que aza mpe invité te kokende omona empereur parce que ezali na loi moko ozala mwasi empereur ozala nani okoki kokende liboso empereur te soki empereur ainvité yo te et en dehors ya wana atikala mpe koloba jamais mpa ya mobali na ye ke ye mpe azalaka juive sikoyo roi abolimbisa nga asignaka ordonnance wana apermetaka na Aman ke baboma bajuif nyonso sikoyo Mardoché ayebisi arapele na Esther alobi soki osali quelque chose te yeba ke yo mpo kokufa kokanisa te ke loko oza na ndako ya empereur kokanisa te ke loko oza mama mokonzi ke soki babomi biso na kati ya mboka oyo yo kozala épargné yo mpe sokokufa Alléluia. Esther atali na gauche, atali na droite, alobi awa, eza likambo yanga kotelema. Alobi momango yango parce que noko cousine nani Mardoché a rappelé abi Esther. Qui sait nani ayebi pourquoi nzamba tiaki yo na position wana? Pourquoi nzamba accepté que yo koma élevé, o koma mwasi empereur? Pour na ba situation oyo, pour na ba moment pareil, nde yo oya ko telema, pour na ko sunga libota na yo, pour sunga famille nde onanga mwasi. Okoza oza directrice quelque part, okoza ba tio na poste moko quelque part. Mais yeba ke za na moment moko bo nzamba ko linga ko utiliser yo, akolinga ko servir ko l'instrument pour sauver libota na yo, pour sauver mboka na yo, pour sauver bana na yo. Mbala mingi tanto okipara ba poste même na mboka même na mabala même wapi tozalaka tobosa na ke ba poste toza ko occuper ezali te poto sunga libota ezali te poto sunga bana mboka ezali te to sunga batu nyonso baza tuto tuna biso mama tango ba tio ba ponyo député tango ba ponyo soki directrice soki pe ba pona ona na yebité
Batio on a pour sunga peuple na yo, batio on a pour intervenir dans un moment moko favorable. Oh bah on a besoin na on ba quelque chose. Et c'est non ba quelque chose. Batio on a pour vendre aux la kimia. Bon tu na ba j'aime belé pour na vraiment souffle na continuer. Mage mulunge. Nzambe na biso azali poso. Puissance autozui pas nzambe, force autozui pas nzambe, mulunge et kokiko teme na biso te au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Botianga ba j'aime belé pour na continuer ma terre ou. Esther alobi oui. Ce qui n'a télémité, ce qui penga ina kei et pas ya empereur te. Bako boma ba peuple juif nyonso ngai pe na kokufa. Ayeba kite maye ko soit conscience. Parce que cousin a rappelé que Kalobi qui sait peut-être que dans ma pareille situation de yango nzamba tio na place wana po kangola libota na yo. Bando nanga tema ke na mela liloba oyo na mela litea oyo amomoni na tei bino sans que na pesa no ba verset botanga na Esther 2:21 botangi na Esther 2:21 après ce que tu otanga sous na Esther 4 to bandia on a verset 10 tina 17. Alléluia. Bon yo ka place au Esther adobaki. Quant à moi, voilà 30 jours que je n'ai plus été invité à me rendre chez l'empereur. Lorsqu'on y rapportait à Mardoché les paroles d'Esther, il lui fit répondre: ne t'imagine pas qu'en étant dans le palais impérial, tu seras épargné, à la différence si tu persistes à garder le silence dans les circonstances présentes. Les salis et la délivrance viendront d'ailleurs pour les Juifs, alors que toi et ta famille, vous périrez. Ndonanga. Oui, on a tout le temps qui nous bobali histoire Esther na Esther 2:20, mais ce qu'on a dans la 4 il y a Esther 4 na verset 17 à 17. Et pas puis on cousin Mardoché a rappelé qu'à l'obi qu'on constatait que ceux qui ont sali l'autre côté il y a que sali na biso na délivrance et que vous n'avez pas battu sous, mais ceux qui ont imité qu'on constatait que yoko ils allaient épargner na libota ndonanga. Pourquoi? Parce que ezaki na mobeko ezaki na loi moko oyo ba signaki pour ba boma ba juif. Esther a kanisa que ceux qui avaient silence yena famille ne ba aux épargner. Mardoché a rappelé abi atoza aux impératrices. Ceux qui ont temi pour intervenir, il y a que mobeko ba signé awa. Et ko zwa yona libota na yo pour aller parler tende onanga. Satan a signé mobeko moko pour na ko combattre biso bana ye. Mama soko temi pour na libota na ote, soko temi pour na mboka na ote. Ko kasate ko yo ko ezale parler. Tangu ba ko akable biso, tangu diable ko inga ko silisa batu. Akosisa pe yona libota na yo. Quelle que soit position aux alliés, à tous les ministres, à tous les présidents, il y a société, à tous les présidents, il y a troupement, il y a l'homme songolo. Ceux qui sont à mon bec, comment on va le dire qu'il faut pas si ça va tenir son. Il y a beaucoup aussi là. Mais si on a battu qu'on a place, on a pas quelque chose pour la délivrance à l'ibota nayo, pour la délivrance à la famille nayo, pour la délivrance à l'entreprise nayo. Esther a le dit oui, ceux qui n'ont télémité. Et aux à la passe. Ndonanga, na katia matea oyo na zuba leçon ebele. Boyebi makamini Esther a salaki. Balobi a salaki ba stratégie. Atindaki na nou groupe ba maman oyo bazakana ye, ba kota ba prière, ba sali ba jeûne prière. Après moli mo centre pe, après ça qui Esther ba stratégie. Na pesi no ka ba chapitre benga na zo ko expliquer pour to ke na moi suka matea na biso. Ndene ça qui vino peut-être matea oyo ko zo pe 3 jours. Tota ndeto otambusa malelo. Babina biso Esther a epsi na batnae basa la jeûne à 3 jours. Po ba yoka ni nzamba kolobela ye. Oyebi ke mama, soko telemi pona ko bundela mboka na yo, soko telemi pona ko bundela mobile na yo, soko telemi pona ko bundela libota na yo, nzamba ko pesa ba stratégie na nzela ya prière. Esther sikoyo aye ko zwa mokana moko ya ko inviter sikoyo roi et plutôt empereur. Akende ko lia na ndako na parce que ye abenga makite akende ko mona empereur. Yende sikoyo asali stratégie ya ko inviter empereur na ndako na ye. Balobi a invité qui est à 2 reprises, peut-être à 3 reprises.
alambeli empereur biloko kolia mama soki oza na eloko moko ozolinga ozwa motema mobali na yo ata yo mama oza place na société oza na eloko moko ozolinga kozwa epa moto enrola yo pa mokonzi na yo mama linga oyeba eloko nini alingaka Esther ayebaki eloko nini empereur alingaka Esther ayebaki elubu nini empereur alingaka Esther ayebaki vin nini empereur alingaka komela balobi a invité empereur na ndako na ye alambeli ye biloko empereur alingaka apesi ye vin oyo empereur alingaka babezaki mbali boso kaka te aye kobenge susu mba mibale empereur akei ake ko répondre na invitation ya Esther parce que Esther azaki na permission ya okende pa na été mais plutôt ye empereur azaki invité sikoyo na ndako ya reine ya Esther impératrice bando nanga balobi na deuxième rendez-vous to ebite soki Esther alambaka nini nde onanga fo yeba ke lo nyoko yiko lamba pona okanga motema mobali na yo oyo mobali na otango alie tango olobane likambo moya aboya ezate babi na biso Esther alambeli empereur biloko empereur ameli ba vin balobi empereur avec un estomac plein abani siko kotala Esther bandonanga ndeko mwasi ndo mobali esongo ba ndenge nini okoki kozwa motema mobali na yo oza na besoin mo mobali asalela yo yeba eloko nini okoki kosala halleluya balobi empereur azalaki na estomac plein Esther non seulement alambaki biloko akolia non seulement apesaki bavin pa ya mobali ya empereur amela je suis si kabongamaki je suis si kasaki ba maquillage na ya abongamaki alati kitoko alati teni mobali na lingaka lata abongamaki parce que ya kendeke pas empereur te empereur de ce que fera na ndako maman à chaque fois ça représente devant mobile na yo linga osaka makambo oyo ko sepesa mobile na yo linga olamba biloko ota mobile na yo lié à sepeli femme porteuse du bonheur babi na biso impératrice abongamaki non seulement bongamaki alambaki susu bilubu oyo empereur asepelaka nango babi tango empereur allié siko atondi akomi kase aso eloko osala te akomi ka otala Esther abengi Esther bandoko na ngai halleluya nzambe aza malamu abengi Esther totala ngo toza toujours ka na 4 wana abengi Esther atuni Esther alobi quelle est ta requête qu'est-ce que tu désires ndonanga est-ce que so koma na niveau o mobali atuna yo olingi nini olingi asela o nini ndeko mwasi place yozo sala place yoza engagé place oza ministre place oza député place oza je ne sais pas na poste ni oza ko occuper mutu o enrola o na poste wana asa tuna yo quel est ton désir quelle est ta requête mobali na osa tuna yo olingi asela yo nini baisi biso abalobi roi akomaki tokobenga o envoûtement te parce que ezali makamba bien donc roi akomaki séduit atuni Esther na meli na lie olambenga mutu ataba olambelinga soki limbondo olambenga soki nguma na lie na tondi na meli vin rouge nanga pe na meli mama na moni okangi pe suki ya kitoko nga na lingaka na moni otie pe poudre ndenga na lingaka siko yebisanga na saela yo nini quelle est ta requête mama femme porteuse du bonheur mobali na osa yebisa oke ah leo na sepeli olati kitoko olambelinga kitoko siko yebisanga na saela yo nini mama quelle est ta requête quand nazo préparer matéya oyo nazwaki sous sujet oyo nakozongela kabino sous pona pesa bino matéya quelle est ta requête empereur atuni na Esther quelle est ta requête quelle est ta demande qu'est-ce que tu désires alléluia lokola azaki pe déjà mwasi oyo apakolama na mafuta apakolama na onction ya Nzambe mama zala na onction ya Nzambe luka onction ya Nzambe po nyonso yo kosala libosa mobali na yo atunaka yo quelle est ta demande Esther asukaki kaka kozala impératrice te ayebaki ke devant empereur esengeli mpe azala tire na onction amona
na mafuta nzambe ko kitaliko nanga atuna nga na lingi nini asaela nga nini non seulement lamba ki kitoko non seulement lata ki kitoko mais azaki pesu na mafuta ya nzambe na kati na ye oye poussa ki empereur atuna ye. Quelle est ta requête maman? Basi batuna o quelle est ta requête? Alléluia. Esther alakisaki mobali tendresse. Ndonanga quelle est ta requête? Mobali no sa tuna o quelle est ta requête? Maman est siko salaka na société moko songolo. Patron na sa tuna o quelle est ta demande? Bato banrola yo. Basi batuna o quelle est ta requête? Osara no pe musala bien. Oza maye la classe. Mais tant que ce loko ezanga kayo onction nzambe po batuna yo quelle est ta requête? Ben si biso awa Esther empereur allié à tondi. Atuni na Esther, quelle est ta demande? Ndewanga, esengeli po yebaka, même ba maquillage auto salaka, esengeli ba so mobile no sepela na ngoto sepela na ngote. Pour rien que na ba maquillage ozo sala, tant so mobile no azo sepela, tant so na weza extravagant. Moi a proposer un peu, ngai inde na zabo bandonanga. Papa wera. Des fois vous talinga na tia maquillage te. Papa wera so Monica na tia maquillage moko ezako frapper za makasi. Aizitaranete, aibsanga mapata tete maquillage ote. Donc papa wera alingaka nasala maquillage et mona na te. Donc o diro chete. Suki nini yo chaka, tango za liboso mbali na yo. Nga mobali na ngada chaka kutu ba planto na mtu makasi. Asepelaka na kanga suki maboko. Asepelaka lete na cheba perike bele na mtu. Wana ezali papa wera ndenga dingaka. Mais bino o bando na bozola ndanga na ebi na peso mbali na no balinga nini. Nga papa wera so na tie maquillage makasi azong saranda kuma pata keno sokolelo di bandela maquillage wana. Attendez na za États-Unis so ki na tie maquillage moko e frappé. Akomi sanga na téléphone pourquoi tu as maquillage epelé ndengwana. Papa wera sepelaka na tie bakiti monde na tie kitambala bo papa wera linga bongo. Ba rouge à lèvres e frappé nga makasi te. Na tie ba maquillage makasi te. Papa wera linga azana bilamba na emo bo o alinga so ki na lati aza l'aise. Des fois emo ko ba mapata te lelo lata o, mapata lata o. Peso ki na lati bongo, tant on a vandi na ye, tant on bimi na ye, ata na senye mbo na moma na opesa nga parce que ebi ka zo sepela déjà au monanga. Ndonanga, matea oyo, non c'est maison d'accessoire porteuse du bonheur, mais na kati matea oyo, et te biso susu na ko préparer matea oyo. Et vous en a thème nango quelle est ta demande? Pour mobali tout na o quelle est ta demande? Alléluia. Et c'est ngelo yeba. Tant yo lataka, tant yo saka ba maquillage. Tant que se présente à mobile devant mobile, est-ce que mobile va se pelaka? On a marre qui toro ma se pelaka comme on a yo. Mais ah bah c'est biso impératrice tant on a invité empereur nanda kunaye non seulement lamba ki biloka ki toro ne ke so lambela ki mutu ataba na yebi na ngate. Mutu na mutazana fwa yeba eloko nini mobile alinga kolia. Ngande na zabo na yebi nyoso mobile na ngalinga kolia. Na zape na besoin na tuna ete oya no elo lia nini. Na ebi déjà ke ndenga zana funa lambela ebo na lambela bo lia. Pese ka soka lie, soki biloko na lambi mobile na nga sepe nango. A olia na maboko Mobile na nga lia na maboko. Po lia bien. Pona la seke biloko na lambi pese za oya lingaki. Ndo nanga. Des fois na biloko tchara na mesa mobile a sepe la ngo azo lia ka pa sepe sa yo. Ba retourne quelle est ta demande ni. Mais moi c'est libala esengelo yeba nini mobile na yo linga ko lia. Bilamba ni mobile na linga ka o lata tango zana ye. Suki dino chaka. Tango bo bimaka, tango ba chéri toke na vie beto ko ta ba pa o lata ka nde nini. O lata ka na o bien. Mais mobile na se planer na ngota bimino ka parce que oza moi cinéma mo essayer mobile na lo ba mande onanga. Soyez mi bail na no bazo sabno vérité. Bo bana ko yebisa mobile ba vérité ba mi bail mabe. C'est que tiki oka koza no bongo c'est que ça na mutu moko quelque part azoki ko yebisa ye o mama nga mobile na ngai sanga ke mapata na sepete no lati na sepete no tie maquillage na sepete na suki ote alors nga pe kota nga na mutu na nga na yeba déjà ni wera ngate impératrice o mama Esther ayeba ki mobile na ye
Tita m'a invité qui wana ni par na Bible ba biso que empereur ndenge na invité yo okoya pa na ngai lokola nga na oya pa na yo te mais yebisanga na sa anonyme ni par na Bible ba lobi a moté ba biso kaka ke alambaki empereur avec le plein d'estomac a tout dit impératrice que veux-tu que je fasse pour toi? Quelle est ta demande? Qu'est-ce que tu désires? Nangonga wana kaka bandoro nanga batuni yo, qu'est-ce que tu désires? Parce que empereur a yebisa lobi yebisa nga posa na yo pona minicho ndenge na lie na tondi boy kande na monyo na za ko sepela boy ato seinga la moitié ya empire na opesa yo nde onanga basali chèque blanc ka boy le comment montagne so lingi nde onanga bando onanga Esther lokola yebaki déjà que esengela ki ya telema pour amema délivrance pour amema bonheur pour akangola famille na yeto libota na ye na mobeko o ba signaki na décret loi o ba signaki alobi na empereur alobi oyebi ke na moma wana nde a profitaki nde onanga eza na ba moma moko nzamba bongisaka po oyebisa mobali na yo vérité na yo oyebisa mobali na yo origine na yo oyebisa ye vérité ta mususu oitizaki stratégie moko boye peut-être po mobali abanda kolinga yo obangaki ta mususu nayebi nanga te mais ta mususu umena mobali na yo okomi devant situation moko boye mobali no suko faut intervenir yebisa mobali na yo vérité que chéri omonga nde naza boye kutu na famille na ngai ezaka boye kutu na libota na nga tozaka boye mama po aza déjà mobali na yo obomele vérité ti wapi pour so bombele pe ka vérité eza makamso su nzamba ko créer kaka wana pour vérité na yo bima Esther azaki sage azaki intelligente alobi ndenge makambo ebimi boy soki na sali effort ya koyebisa empereur te ke nga mo pe nazaka juif soki ake koyokta babanda koboma ba juif na bato baza ba juif baozale nsu mpe na zuwa na nga baoya kodévoile nga secret empereur yo ozoboma biso mais oyo paza na ndako na yo si aza juif amonaki déjà musika lobi nami lobela déjà secret avant lokwa pa lobi na nga nasenga ye nyonso nami lobela déjà secret avant kayoka ngo ntango banda kosakaje ba juif ayebisi empereur alobi mobali na nga obi na nga nasenga yo nyonso nasenga yo na douceur nde ona nga fozala mpe na maloba koloba halleluya abi eza na mobwek abi chéri na nga obi nde nazaka no nde nazaka impératrice boye oyebaka na yo te nde nazaka boye nga nazaka juive empereur abongisi kiti libumusi etondaki ozaka juive bon sikoyo eza nini oyo te empereur sikoyo eza na mobeko moko oyo osinyaki oyo amana ayebisaki fo baboma bajuive nga mpe naza juive sikoyo eloko nazosenga yo mobeko wana oyo anilango mpo soki anilango nga mpe mwasi no na kokufa halleluya ndeko empereur déjà asaliaki atondaki asasepelaki na mwasi na ye asamonaki mafuta ya nzambe asamonaki onction kokita na mutu ya Esther empereur alobi bon ozaka juive balobi mibeko echangeaka te échange nde onanga mibeko echange roi anilaki décret wana oyo babaki esengelaki baboma bajuif pourquoi esalamaki bongo parce que Esther aye kozwa courage ya koyebisa mobali na ye empereur vérité ke nga nde nazaka no a nazaka juif et puis mibeko oyo bapesi oyo eza po eboma nde onanga nayebi te position ni oyo ozali na moma oyo place ni oyo ozali eza makambo so elekaka wana ezaka yo fo intervenir nde onanga kokanisa te oso oza mwasi ya mokonzi kokanisa te oso oza mokonzi quelque part makambo ezoleka oyo ekodéranger libota na yo oyo ekodéranger famille na yo esengeli oloba quelque chose parce que soki olobi te bakoboma bandeko na yo bakoboma libota na yo okotikala yo moko na kiti ya mokonzi to na kati ya ndako ya mwasi ya mokonzi famille no ezosouffrir bayebisi biso Esther ifalaki atelema mpo abikisa libota na ye mpo libota na ye kangwama ndeko mwasi oza na kati ya libala wana peut-être oza bien yo ozolia ozomela mais eza na mibeko moko ekanga libota na yo Satan asigna ba ordonnance contre libota na yo
Et ça na ba décision mo boy Satan a signé pour la famille na yo, pour na banda ba koko na yo ba signé yo mobeko moko boy na kati ya libota na yo. Ata yo komi mwasi ya mokonzi. Ata yo moko komi mokonzi. Koka sa te yo ko za l'épargner parce que oza d'abord na sawa no za na makila, oza na lien ya makila. Lelo soki libota na yo et comme il détruit pour na mobeko wana oyo diable asala na libota na yo ndonanga atoza na kati ya ndako ya mokonzi lie wana to mobeko wana ekolanda yo ndonanga nde tozala na bafamille boye toza na baorigine na biso touta toza na babitumba oyo touta nango na bafamille toza na bamakambo oyo ebebisaka me mabota ndonanga ata obali mokonzi ata oza mokonzi soki oza na vie de prière te oza lié na mobeko moko ya libota na yo oza lié na sentence moko boye oyo ezokondane libota na yo oza lié na esprit moko oyo ekangi libota na yo mama telema mpo ozwa délivrance ya libota na yo telema mpo yo bundela libota na yo kokanisa te ke so oza mwasi ya mokonzi kokanisa te ke so oza mwasi ya mbongo ke lelo soki famille na yo eza détruite mpo na mobeko moko boye to mpo na lien moko boye yo kozala épargne te esengeli otelema mpo na délivrance na yo na libota na yo mpo soki lelo libota na yo ekufi parce que ezalaka singa matembele tozalaka lie na singa libota tozalaka lie na singa makila esengeli totema mpo na kokataka balien esengeli totemaka mpo na koboya makambo wana nde tokomi na kati ya libota oyo eza sikoyo na ndenge okoki koseleve na kati ya prière mpo na libota mais mpo na mboka mama oza mokonzi quelque part oza peut-être directrice quelque part oza peut-être mwasi ya mokonzi quelque part nayebi te mobali aza mokonzi na niveau nini mais bandeko no bazosouffrir na likambo moko boye bandeko no baza kabe na mobeko moko ezodéranger bango eza koempêcher bango koavancer eza koempêcher bango koévoluer ndonanga ndeko mwasi c'est pas pour rien que nzambe aélevaki yo na poste wana c'est pas pour rien que nzambe atiaki ozala mokonzi place wana Mardoché a rappelé Esther alobi ce n'est pas pour rien que nzambe atiaki yo na place wana position wana oyo oza wana nzambe atiaki yo wana halleluya po olobela libota na yo po olobela peuple na yo po na nzela na yo eza na destin à toute une famille po na maboko na yo eza na destin à toute je sais pas il y a toute les communautés Esther azwaki conscience nango alobi oui azwaki conscience nango pourquoi parce que cousin na ye Mardoché a rappelé ki alobi ndenge yo oza wana ce n'est pas pour rien que yo oza wana soki yo telemi te oui baoboma na bango biso bajuif mais yeba ke yo mpo kozala épargne te parce que yo mpo oza juif Esther a bien tika na mi révélé déjà empereur ayebaki nga mpe nazalaka juif empereur nani Esther atelemaki mais avant telema akotaki d'abord baprière mpe azalaki rempli d'onction parce que balobi esprit oyo biso bana nzambe toza nango eza esprit ya force eza esprit ya timidité te azalaki rempli na molimo ya force ayebisi empereur nazalaka juif mobeko bolingi boboma bajuif nga mpe nazalaka juif empereur asalangwaki Esther asaliaki biloko malonga alambelaki déjà belubu oyo akokaki kolia ni par ailleurs. Qu'est-ce que l'empereur pouvait encore faire si ce n'était pas d'accepter seulement la demande ya Esther ndonanga yo salaka nini ndonanga place ozali oza mama mokonzi place ozali oza élevé place ozali oza na poste mo osalaka nini mpona koattirer attention ya bato baenrola yo osalaka nini mpo attirer mobali na yo osalaka nini mpo attirer balider na yo mpo omema solution na libota na yo ndo mwasi ndo mobali mama za porteuse ya bonheur mama soka temi mibali bayokaka mama soka leli mibali bayokaka mama tema po lelela peuple na yo tema po lelela libota na yo Deborah telemaki lokola chef de guerre ake kobundisa ya ben ala tomoni Esther atemi mpona koplaide cause ya libota ne mobimba ya communauté na ye mobimba ndo mwasi ndo mobali mate awo eza na bapa mpona bamama me yo mpe mobali okoti awa ozolanda ngo Alléluia. Esther a qui courage, a télémaki. Bible c'est biso.
ba juif baboma ki bango soute pour Esther. Alléluia. Maman, obengami pona kozala porteuse à bonheur. Makambezo le kanakati ndako no mobile no azomona bien ba combat yango. Azomona ke makambezo marché te. Azomona ke mage bozo sa ba faire bozo ko avancer te. Azomona ke nyuso bozo sa lezo ke kana faillite. Azomona ke éducation bana mage bozo dépenser ba mbongo, mais bana bazo ko aussi sa ba classe te. Bana bazo ko otanga te. Nyuso bozo ko sala te. Maman, yo nde tema poko ta vie de prière na ndako na yo mobile aza distrait. Pousser mobile na on a vie de prière. Nakat na mboka. Biso ba mama nde to lelaka. Ba mama to tema po to lela po na mboka na biso. Biso oyo tozali pembeni ya mibali o bazo kamba biso na mboka. Biso o tozali basi ba dirigeant, biso o tozali basi ba directeur entreprise, biso o tozali basi ba député, biso o tozali basi ba ministre. To tema na prière po mibali na biso bazora ba conseil malamu et pas na biso basi. Parce que tu benga mi comme ma porter à bonheur porter à bonheur. Mon bête à cause de la zana musala mo songolo. Mais c'est que maman o te ma pona ko sungi na ma bondeli. O tai c'est que maman mon papa musala ozali. C'est que tu na prière. Ce que tu na prière te. O monte que musala no ko beba. O monite que boy. Biso de photo te ma to sunga ngana te ma pona sunga mobile na musique ya beta. Nebi que musala musique na beta ka eza musala moko ya polémique. Eza musala moko ya compétition. Ata za na talent. Mais Seigneur, il y a la prière. Alléluia. Maman, biso basi to telemi, poto kota bonzambe na kati ma bota na biso. To telemi poto kota bonzambe na kati ma famille na biso. Toza câble, monguna zo nga ko détruire biso, monguna zo nga ko tia biso blocage, monguna zo nga ko tia biso freinage na ma bota na biso. Tozo sala misale zo simba te. Tozali bloqué na décret loi moko diable a comment a signé que na famille oyo atabo teki mumbongo eko kende te atabo sali boye eko simba te eza mibe ko mabe diable mama tozali accablé toza bloqué na ba démon bazo bloqué biso awa tomoni ndenge Esther a telemaki ezaki bolimo a blocage ezaki bolimo oyo etemaki bango bana Israël mais biso ba mama ya Nzambe tozote ba mama ya Nzambe tozote ba mama Nzambe o ba yebi liloba. Maman yo yebi Nzambe oui osambela ko sambelaka mais ozomona ndako no makambezo ke malamu te. Maman to tema ka pona ko laksa bilamba te to tema ka pona ko ima te biso to tema pona ko sunga to tema poto prier Bible lobi faites toutes sortes de prières. Babi to prier pour na mboka, to prier pour na entreprise en mboka, to prier pour na mabota, to prier pour na bana, to prier pour na bekole, to prier pour na nyonso zotama na mokili oyo. Mais Seigneur ba mama oyo ba yebi ke Nzamba zana bango botema poto bondela. Soki biso to temi to tika mibali ba sala makambo bango bazo sala. To tika mibali ba kamande bazo kamba. Mais biso ba mama to tema na kati ya liloba. To accompagner ba conception na ba prière, to accompagner ba konzo bazo diriger biso na ba prière. Po Nzambe apesa bango makasi, Nzambe apesa bango mayele. Ko diriger la chose facile te. Mais biso ba mama to tema to zala pona ko sunga ba mama, ba tata. Biso ba mama to zali ba aide semblable. Oza mwasa mokonzi tema po sunga mobile na yo. Oza mwasa musicien tema po sunga mobile na yo. Oza mwasi ya professeur tema po sunga mobile na yo. Mobile na za préfet tema po sunga ye. Quelle que soit position mobile na yo mama tema oza na vie de prière. Moi ça za porter za bonheur. Alléluia. Maman d'ailleurs ba kesenge to kota prière nanda. Mobile akoko ba oui na sambela rananga. Mais yo maman foza na misu. Ya koyeba ke non na moment où tozo passer, tozo le kana bitumba, tozo le kana freinage, tozo le kana blocage, tozo le kana na nini susu, na batak. Maman de ta kota Nzambe na kati ndako. Atape mobile nous azane mutu a prière. Bon, évidemment toujours le pasteur, tu peux déjà ba pasteur, bango bazala bango déjà na vie de prière. Ba pasteur déjà ba bengami na musala parce que ça musala bango. Ata yo soso okoza poza moi c'est pasteur, moza distrait. Yo ka isi ba c'est pasteur no so ba accompagner mi ba na bango na musala. Eza ba basi msusu mi ba bango ba pasteur mais bango ba vana bango ka bongo. Mama mobile no taza pasteur, mobile no taza prophète. Yo pe tema na liloba, telema osunga mobile no na ministère o yazo kamba. Eza ba basi msusu mi ba ba pasteur bango ba cheka ka zuwa liboso. Bakoma binemi ya basi o bazana kati église mibali na bango. Mama obenga mi poza na prière o soutenir mobile na yo. Mobile non denga za pasteur bongo, mobile non denga za prophète bongo. Et ce n'est a considérer ba bandimi ba yaka na ba problème.
yo osambelaka te okomika kosala zuwa mpona bandimi oyo bazwa kocontacte mobali na yo telema osoutenir mobali no na mosala parce que mosala oyo aza nango ya koteya bato ya kosambela mpona bato mama soki oteyemi te mobali na yo akokoka te eza koteya nde toteya bo eza facile te nga kutu mobali na nga aza ne paster te masoutenir na ministère na nga na baprière bongo yo sikoyo kutu mobali no aza paster mais yo mwasi olingi kosambela te balobi kaka te ke yo mpe fo ozala paster oui okoki no mpe ozala paster te mais ozala kaka te intercesseuse ou bien osala te mwa groupe moko de prière ou bien oza na contact moko kaka na bapaster mpo basunga mosala mobali na yo mobali no aza militaire mobali no aza soda akendaka na front abimaka na cité kosala koprotege mboka na bafamille mais yo mama kotikaka kaka na ndako te mpo vanda telema na baprière basi oyo baza porteuse de bonheur baza basi oyo batelemi na liloba soki tozongeli Débora tomonaki Débora azalaki juge azalaki mpe femme mariée mais azalaki prophétesse balobi te ke biso sotokwa baprophétesse non balobi te ke biso sotokwa bamama paster etinga nazoteya bo non okoki kotelema kosunga mboka na yo kaka na baprière oyo ozosala na kati ya ndako oza kointercede kaka mpona mboka ozoka kaka nzambe pambola Congo nzambe pambola bakonzi na biso ya mboka nzambe epesa bango misala ezali participation na yo mama nzambe ayokaka kolela bamama halleluya yo okanisi kaka biso basala misicien nde tosambela nga nayebisaka bato toujours mobali aza kaka mobali oh bamusicien ndeni bazalaka na non eza bamusicien oyo base comportera bien mobali mosusu akozala ne pas ane maître mobali mosusu akozala pas ane militaire mobali mosusu mosusu aza quelque soit poste na ye mais mosusu azotambola mabe kutu koleka musicien mais bozana kaka o basa bamusicien fo baluka nzambe non qui vous dit que kaka basa musicien mama quelque soit poste mobali no asalaka tu dois chercher Dieu nga kutu sentinelle na nga papenga ere moko mpenza na temelaka ye aza sentinelle mais na moma moko boye akobaki na loyeka akomaki na basi soki 4 biloko kasi ka bamisien bazala na kindumba mobali akozala mpe maître aza na kindumba mobali akozala mpe sentinelle aza na kindumba mais mama soki yo osambelaka mpona mobali na yo okosunga mobali na yo okosunga baprière na yo ekosungaki mobali na yo aexcele na poste oyo azosala mama totelema toza bafemme de bonheur toporte bonheur non seulement na kati ya mabala na biso même mpona mboka na biso tomoni awa Débora ye mutu atelemaki mpona komema victoire na kati ya Israël tomoni awa Esther ye mutu atelemaki mpona kosala ke empereur a annulé décret loi oyo ekondamnaki peuple juif halleluya toke komona su mbangu mateya récit ya mwasi moko vraiment na kosisa nanga mateya oyo moyena memango na 3 jours eza te mais tokopesa conclusion toke omona na juge 13 toke na juge 13 wana mpenza nini ya verset ya suka mpo na enseignement oyo totala na juge 13 totanga na juge 13 verset 17 à 24 na juge 13 te pardon limbisaka natika na de leso mpo na bamama porteuse du bon oui 13 juge 13 17 à 24 alléluia awa tokomona lisolo ya mama moko mama oyo bible epesi biso kombo na ye te par contre Esther bible epesi biso kombo na ye Débora mpe bible epesaki biso kombo na ye mais par contre awa bible ezoloba biso kaka mama moko mobali na ye nde kombo ezalaki Manoa mama oyo abotaki Samson ndonanga biso toyebi ke mama oyo aboti Samson azalaki d'abord stérile mais ange ya nzambe abimelaki ye mpona koloba na ye ke nzambe akopesa yo mwana mobali mais seulement mobeko na kopesa yo komela masanga te komela alcool te eloko nyonso oyo eza na euti na vigne ekota na monoko na yo te alors mama wana abanda kosala bilanga nde esika ange abimelaka ye
tant azongaki akoyene mpe obomba secret ayebisa mobali na ye te ke non ange abimelinga non mais lokola aza mwasi soumise ayebisaki mobali na alobi ah nde nakendaka bilanga boye namonaki mutu moko ange abimelinga alobi nakobota mwana mobali mais sema namela masanga te namela alcool te mobali wana comme mibali bazalaka toujours na tembe mobali wana alobi oui nayoki na ngai message mais esengeli tobondela nzambe nga mpe nabondela nzambe ange wana oyo abimelaki yo azonga lisusu aya koloba ngo mpena na matoi na nganga mona yoka balobi mano wana asambelaka nzambe ke nzambe azongisa lisusu ange wana mpo ye moko ayoka na matoi na ye nazotanga mpe parceke namela liloba nzambe bibelisi biso ange wana moko mosusu azongaka su pour la deuxième fois na bilanga esika mwasi ya mano abandaka kosala bilanga ntango azongi mwasi amoni ya bie ange yango yeyo oyo alobelaka nga lisusu napesi bino ka passage ya mpo toganye temps botango bino moko azongi lisusu mobali abi sheri na nga ange wana oyo nayebisaka oyo apesaka nga message azongi lisusu aza kuna babi manoa akendaki akuti mutango parce que ange akobima ange azaka elima te ange akoki kobimela yo na forme ya mutu normal ayebisi na mano alobi oui mwasi na yo akobota mwana mobali mais mobeko na pesi ye ezali amela 20 te alangwa te parce que mwana na kobota et puis suki donc rasoir ekoleka na mutu na ye te apesaki baprophétie alors mano alere ayokaki yango abian eza nde boye mais ezalaki na sikoyo le mobali nani manoa ayoki prophétie wana ayebisi na ange alobi nakoki kotika yo okende boye te mais sengei na yo oya na ndako epa na nga tolambela yo biloko akolia tolambela yo bilu mama so okute na mosali ya nzambe kotika mosali ya nzambe akenda mabo opamba te so okute na prophète esengeli mpesa baofrande ya nzambe baofrande de prophète ofrande mpona kosele message balobi manoa ayebisi mwasi na yebi te tomema ye na kati ya ndako tolambela ye alia ange wana ayebisi na manoa alobi te ata bolambeli nga bilubongo ya kitoko ndenge nini nakolia na ngai te eza na juge 13 17 à 24 mais bodispose de batoro banyama parce que offrande kala bato na bozwi na bango ya kala bazalaka eza lokola biso te lelo topesaka baenvelope mbongo tout ça na ntango ya kala bazali koofrire nzambe bofrande na banyama bangombe bameme bantaba bayesi biso nani mano ana mwasi na ye lokola ange ayebisi bango deja ke ya olia na ye te babongisi batoro babongisi banyama oyo bazalaki nango mpo baofrire na nzambe bando nanga nake na lisolo oyo mbambombe napesi bino deja chapitre nango ezali na juge 13 verset 17 à 24 na sotango mpona toganye temps na biso bayesi biso ntango bapesi ange wana banyama wana ange wana aofrir yango mpa nzambe asali priere mpa nzambe balobi milinga emati likolo balobi tema nzambe asepelaki na offrande nayebi te eloko nini elekanaki wana totanga yango mbangu na juge alléluia bible esi biso awa ntango bapesi basali offrande wana emati na autel alors ils se jetèrent la face contre terre l'ange de l'Éternel n'apparut plus à Manoa et à sa femme. Manoa a compris que c'était l'ange de l'Éternel qui leur était apparu. Esi biso awa tant batumbi offrande wana bamoko ange wana amati na likolo balobi bamoni ange wana a disparaître etie kobanga na kati na bango mano alobi na mwasi na ye abi certainement tokokufa lokola tomoni ange ya nzambe komata lokola tomoni makambo oyo tokokufa tokobika te nde onanga mwasi oyo aza porteuse du bonheur okoki koaccepte message ya liwa te mano abangaki alobi certainement tokokufa lokola tomoni ange kobimela biso lokola tomoni ange ya nzambe komata
Moi, si on a Manoa, maman à Samson, a terminé une femme porteuse du bonheur, a terminé une femme porteuse à bon message, a terminé une femme porteuse à bon message, message à résurrection, message à vie. A ebisi mobali na ye, alobi chéri nanga to okufa te. Nana ebiso ke to okufa. Soki nzamba eba ke to okufa. D'abord alingaka tinda anjoya na ndako te. Alingaki pe aloba te ke ona robota mwana mobali. Alingaki pe kondima to pesa ba offrande wana te parce que kwa za nzambe ayebi ke tant to ko offrir ba offrande akosepela nanga opambola biso te chéri nanga to okufa te to kozala na bomoi parce que mwana oyo nzambe abaki to kobota ye to kobota ye mobali siko aye kozwa kimia apese mobali mobali aye kozwa kimia lobi to okufa te to okufa ndonanga moi so aza porteuse de bonheur quelque chose makambe komi na ndako na yo ozomona peut-être que liwa yango elingo kotela biso toyingi kosuka moi si faut apporter un message à madame pour opesa réconfort na mobali na yo o apaiser kimia mobali na yo o esa mobali na ok chéri to okufa te nzambo apesa ki biso promesse nzambo alobaki yo kozala boye nzambo alobaki boye akotika yo kufa te akotika biso to kufa te alléluia na kati ya guerre na Braza tomonaka liwa misu na hôtel de Brazzaville o tozalaki tomonaki ba char de combat ko beta ba balle tomonaki ba char de bomba ko lancer ba balle tobai kaka certainement to okufa na kati ya hôtel oyo mais le quoi nazaki na promesse nzambe nzambe alobaki ke naza mosali na ye nzambe alobaki ka pesinga ministère pe nzambe apambolaki mobali nanga mpona obaki no akopambola ye na mosala oyo apesaki ye mais tomonaki liwa yango na misu tokomaki na kati ya hôtel de Brazzavillois basoda ya lisuba kotoyo basoda ya Sasunga kotoyo biso ozali na kati il ne restait que mpona biso tokufa mais nga nazalaki na foi nazotatwa na bi tokokufa te nzambe tokokufa na kati ya guerre te nzambe yo opesanga ministère nzambe olobaki na ngai naza mosakoli na yo nzambe olobaki na nzela ya ministère na ngai bamaladi bakobika olobaki mwana na ngai exaucé ye mpe akosalela yo olobaki mobali na nga akosalela yo nzambe ministère oyo opesi nga nano esalami te tokokufa na kati ya guerre te ndeko na nga et c'est que tu rappelles, moi ça porteuse de bonheur. Et c'est que tu rappelles la kanzambe ba promesse soit ça na bo moina yo. Tant on en face à ba problème, tant on commis en face à likambu. Ozo mona make no bo suki. Maman, so on yebi promesse on zamba sana libota na yo. Rappelez nzambe, ako se souvenir na parole na ye. Nzambe. Azarane na nyongwa mutute. Nzambe na ya nzamba zaka jaloux. Nzambe na biso a se contredisaka te oya loba po na biso oya loba po na bafoye na biso oya loba po na biso soki kaka totikali attaché na nzambe quelque soit ba problème tozokuta nango quelque soit misala bien ba bitumba tozokuta nango to rappelaka nzambe ezali ba promesse il kwa bomoi na biso akosala kopesa biso victoire ndio nanga ndenge nzambe apasonaka biso nzela tobima na comprena te parce que na temara na kati hotel wana na rappeler nzambe prophétie ngabi nzambe olobaka na biso olobaka na ngai naza mosakoli na yo olobaka na kote ya liloba olobaka mobali na nga pa kote ya yo mobali na nga pa kosalela yo libota na nga mobimba nga na bana na nga to kote ya yo sikoyo yo lingi tokufa na kati ya guerre oyo nzambe afungolaka nzela tobimaka ntango tobimaka na le Brazzaville na hotel wana ndio nanga jour moko kaka hotel wana ekweyaka bato batikaka na kati bakufaka mais ngana mobali na ngana mwana ngezo c'est tobimaka pourquoi parce que na rappelaka nzambe prophétie na ende onanga moi ça porteuse de bonheur tant mobali akomi kolela lela tant libote komi kolela lela tant libote bakomi koloba tokosala ndenge nini tokosuka ndenge nini bon rappeler nzambe oyo eza maloba na ye pona bomoi na biso to rappeler nzambe ba promesse na ye nzambe na biso alingi tokufa te nzambe na biso apesi biso bomoi nzambe apamboli biso po tozala na vie en abondance tant tomoni makambo ezokomela biso tant tomoni tokutani na bitumba blocage tant tokutani na batake to rappelaka nzambe ke nzambe tozali bana ya Abraham tozali ba fille d'Abraham tozali ba fils d'Abraham olakaki biso mapamboli na yo nzambe akosala biro bosanga signe soki ere koki fona kata comme ça ba oyo etikali na kosilisa ngo mercredi na kodie to na kata combien de minutes na tikali na 10 minutes mais enseignement esilité. Femme porteuse du bonheur, tant mobali azolela, tant mobali amonika suki, mama, tema pemena mobali na yo, pesa mobali na yo courage, loba na ye nzamba kosala, nzambe ayebi biso, ngale mobali na nga, musique ekufaki, tant wenge pazanaki, hein?
mobali na butu alala raté motema chauffera ekaka mokemke mapata pesanga mai na mela mapata pesanga mai na mela parce que okese kufi azomona esika ko bandela te yeko amesana kina baninga na ye abina ko bandela wapi ngai wera mais nazaki pembe na mobali na ngai pona pesa ye courage ya Noël nzamba ko sala nga na yebi yo za mutu munene nzamba sa yebisaka nga yo za mutu munene nzamba ko tika yo te nzamba ko pambola yo orchestre o yo zo sala e ko kende pe liboso mobali na nga na butu anda olala te na tongo azosala assemblée ko recruter ba musicien na butu alala te motema ezo chauffaka ekaka mukemke mapata pesa mai ngape lokwa nazaki na courage ya Nzambe ngape lokwa nayebaki ba promesse ya Nzambe nazaki wana mpona baya Noël zana kimia nzamba kopesa yo équipe mususu nzamba kopesa ba musicien mususu continuer kaka kosala recrutement continuer kaka kopona ba musicien na yo continuer kaka kosala ba répétition okokende liboso pembe nanga bande kozwa kimia sikoso nga nazaki pe mwasi oyo nazaki faible mobali azolela yo pozolela liboso mobali sikona na opesa mninga courage na kati nanga pe nazaki na mwa koloba Nzambe est-ce que mobali nanga kotemisa susu orchestre mais tobandaki kosambela mais nazobisaka mobali nanga ya Noël continue kaka korecruter na moi kuna bato bazomona wera na courage azo recruter mais na butu soka ekolala alelaka mukemke mapata pesa mai nazala kopesa wera mai butu nyonso mais lokola nazalaki na Nzambe na biya Noël nzamba kosala kaka bato bayebi ta mobile nanga zo recruter ba musicien bayebi nazala na chambre de prière déjà na haute chambre haute o ba bengaka na ndaku nanga na delape ezaka chambre ba pasteur bayaka kolala ka intercesseur bayaka ko bondela kuna wera zo recruter kuna moi tozo bondela kuna moi tozo toka mage mai to kuna so mobile nanga zo répéter ngana zo kota na kati ya chambre de prière na ba pasteur o bazara disposer pona ko sunga biso na ba prière tozo bonda mais na butu oke kolala mobile azo senga mai ya pio moteme zo toka moteme zo ko kese kufi et pas ipe kuna na bandi zeni ya gladi ndonanga na soutenaki mobile nanga na ba prière na soutenaki na ba parole ya grâce na soutenaki na ba parole ya encouragement na talisaki nga bien Noël komona te atotikali yo moko nzamba kosunga yo kaka oko avancer continue kosala musala na yo abane kozwa courage pa na ndonanga moi sois porteuse du bonheur tant mobali azomona kasuki musale baby yo pembe na ye pesaka ye courage loba chéri nanga tolela te nzamba zali talisaka ye foi pesaka ye parole à foi pesaka ye parole à courage. Moi si oyo mama na Samson ayebisi Manoa na Manoa alobi certainement tokokufa lokola tomoni ange kobata mama ya futur mama ya Samson moi si Manoa habite chéri nanga tokokufa te po soki nzamba ayebaki ke tokozala te alingaka pesa biso promesse akobota mwana te alingaka loba te ke onamela balcool te namela ba 20 te lokola ayebi ke tokobota mwana wana ata tomoni ange kobata yeba ke tokobota mwana wana esenge tozela mwana wana akobotama. Moi si azalaki porteuse à bonheur pembe na mobali akoma ikobanga mobali azanga kimia parce que moi si ndem tazaki na connaissance en Nzambe makasi moi si ndem tazaki na foi makasi mano ayaki kokoma pesé tina nde babotaka Samson soki oyebisaka soki mama ya Samson wana yeba kotaka na kobanga tanso enga asala fausse couche tanso Samson enga abotama te mais lokola azalaki na courage yeba tazaki na connaissance en Nzambe makasi encourageaki mobali na ye ndonanga nasuki awa matea totika so na basi mibale porteuse du bonheur to révéler bango mercredi après to ko tirer conclusion boti nga ba j'aime na ba mene pona yeba ki bo sepe na matea o ezali enseignement to suki so na pona lelo donc mercredi boza sous ce belé to aussi enseignement oyo ya femme porteuse du bonheur après to ko tirer conclusion na biso. Boti anga ba j'aime belé bo partager vidéo bandeko oyo bataki première partie te bo senga bango bata la première partie et le kanaki vendredi boti anga ba j'aime soki bo sepe na matea oyo bo ebisanga mama to sepeli po bo encourager nga
Nous avons au thème, c'est maman porteuse du bonheur. Quel que soit misala mi bana soit sala, quel que soit ma place tozali, tous aba porteuse à bonheur. Pour na ma porte na biso, pour na ma bala na biso. Zamba pambo la biso nyonso. Soki nzembo esi na kati. Na pesi bino bye bye déjà. Na bopambo la bino nyonso la to aussi sa matéa donc matéa oyo to aussi sango mercredi parce que ça moulayi mingi. Zambe ata leo na tongo tant nazo sambela na moni zambe ko pesa ngaba inspiration nazo baksaka na kanena si sango lelo 2 jours mais 2 jours mais to keka na 3 jours. Au moins, il y a le bac de quoi mon sac au lien. Tant que tu reçois 3 jours. Moi, je peux 3 jours. Donc, ok, on a 3 jours. Nous allons partager vidéo. Bah, maman, elle a besoin téléma. Amen. Tout le monde a dit mercredi. Bye bye.